Bandeko na nga, bamama na nga, bapapa na nga, ezali nga Muna na kati ya chaîne na bino Muna numéro 1, chaîne oyo tolobelaka vie, chaîne oyo tolobelaka masolo. Bandeko na nga, na lisolo ya moke ya kopesa bino. Lisolo ya lelo ezali ndeko mobali azalaka na Poto. Ntango aza na Poto, awumeli, awumeli. Sikoyo la abengisi mwasi ne. Mwasi ne azalaka na Kinshasa. Mwasi ne aye. Sikoyo mwasi ne, ntango aye, bandeko na nga, nini esalami? Kala mingi te, histoire yango kitoko. Abengisi mwasi, mwasi mpe aye. Mwasi mpe aza deja na mokumba. Mwasi mpe bientôt makambo ya mikanda ezosimba. Donc ayebisi nga: "Muna, mwasi oyo naza na ye afungoleli nga baporte ebele. Nawumelaki awa na Poto, nazalaka na mwasi te. Nazalaki nanga na bacopain, nazalaki na bacopine, mais nazalaki kaka na espoir mwasi nanga aki natikaki akoya." Ntango mpe mikolo mwasi aye, mwasi mpe aza na mokumba. Kala mingi te, bapesi ye mosala ya sika, bapesi ye ndako. Kala mingi mpe te, mwasi mpe kala mingi te ozwa mokanda. Yango oloba nini? Bible elobi: "Celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur." Ye alobi: "Mona, na trouve mpenza bonheur na nga na kati ya mwasi oyo." Azalaki mosika, basi nyonso naza kozwa na Poto eza kosimba nango te, mais nazalaki nanga kaka na mwa relation na nga kuna na Kine. Naza rassure, nayebisi ana na Poto, vie ya Poto eza mpasi, mais so Nzambe afungoli baporte, so Nzambe alingi yo, na kosala nyonso nabengisa yo, tozala esika moko, tozala elongo moko. Nzambe mpe afungoli baporte, baninga na nga. Nzambe afungoli baporte, mwasi aye, mwasi aza na mokumba, mobali mpe mosala efungwami, mosala sika emonani, azozwa salaire kitoko, ndako mpe bapesi bango ya monene. Vraiment, histoire epesi nga esengo. Elingi oloba nini na vie? Na vie, Nzambe, faut totia Nzambe liboso. Et puis avant tozala na mutu, avant tobima na bato, faut tosenga Nzambe. Nzambe ayebaki ke mobali ya mwasi ya vie ya mobali oyo ezalaki na Kini. Nzambe amemi mwasi yango na Poto, bakosala elongo moko, bakosala libota, bakosala famille. Merci, ndeko ya mobali, na histoire oyo opesi nga. Ezali ngai Muna na kati ya chaîne na bino Muna numéro 1, chaîne oyo tozolobela vie. Napesi bino bambote. Muna apesi bino bambote, bamama ya Poto, bamama ya Bruxelles, bamama ya Kini, bamama mokili nyonso. Muna apesi bino bambote. Je vous dis à bientôt.